Party people, Free BJ Connect present comédie, playback et dance show les 26 juillet et le 2 août 2014 avec les gens qui battaient que les grands Kizengi, Papa Lobé veut dire retour à la comédie. Gordon Masiala, grand douliste grand sapeur na biso pa kozala akobeta mindule pa kosala ba démonstration ya sap. Smoky 9278 mokambi ya lingala hip hop akobeta banzembo no ya sika oyo nanu boyoka te veut dire lingala hip hop na niveau likolo. Sely Dynasty next to blow chanteuse rappeuse oyo akangi na minute oyo abengisi mokili baya koyoka nzembo na ye ya sika celebration. Le grand Gizengi is back in the business. 26 juillet na Manchester et puis le 2 le 2 août toi na na Birmingham. Entrée yango mpe kaka 10 livres pamba donc moins cher ndenge moke te 10 livres pamba okoti bana mateta oyei miti boyobi totetaka lisusu te moto akoteta biso ayi te nsima seka koya nde toza boye bino tout Angleterre mobimba London Angleterre partout ozali tourne yango mayele na ntango bozanga te. Ebandi bato te. Oh, na Angleterre masolo elala nani ayebisaki yo bongo boya komona ba spectacle danze moto azanga te.